Cœur. Makambo yozolo ba oyo cœur. Nzambe nda chaka inspiration na kati na yo. Cœur na zebisa oke toti to lembi banda donc pour moi na moi sur aya na mboko yo. Bala basi nyoso ba ke ko fongola ba chaîne kaka ko ba lobe. Donc ngabu na lobate ke bazolo bila. Moninga moi sina lobaka ba lembu la kama soko na yi. Ba si je mususu zate. O moni ta si je zate. Tala ne ba ko ina likambo ya mwa mulo. Banzo iba kosa. Tala likambo ya mwa mulo. Ba ko jela ngo ba jele ba jele ba jele ba jele ba lukama tia mususu ekota. Jo niveau. Je n'y vois qu'un. Ma solo m'a soussoué za te, za kakambolina e, molina e, molina e, pino batouzo pesa e bazel. Tala m'a soussoué a kalinga souki oyo. Azanet m'a parola ma fouta mbila. Ma fouta mbila koutoute mou saga pesa ya ba nigerien. Ouya za soukina londre soki raisa soukina nwana. Mouana mwasi mou bimba oufanda na kamera, banda banda kouganga, nzamba limbi sanga. Ngana linga karim tatanki. Ngana linga karim te, na linga gloria oulangi. Mais, mouana mwasi wana na linga kaite nivou nenga li alubila karim. Bat nyo sobalo ba meya do bakango na en ya neti amela moutou. Amela moutou. Donc il y a zo kwa moko ya ko tika. Ata li solo mususu ye miniature na ye ko tia li solo wana e. Suka suka ifo photo ya Karine Djembila wana. Vraiment. Suka suka ifo photo ya Karine Djembila. Na ye ba te ba to ba fana 3 heures de temps ya kandolo, 5 heures de temps. Ngai kande na zabuye. Oui oui, 3 heures de temps, 5 heures de temps. Hey. Hey. Yango bino boza ba nzambe ya imoroid ou bien boza famille ya hémorroïde bosi bobela ngo libela 3 heures dita 4 heures dita wana ozo panzaka munoko pona ofinga muninga ozo tiaka ke longi ya hen pona ko démarrer muninga tabi longi ndenge kombino baninyo banzela nzela ba rude pona ki mutema mabe mama sopa toleka na fandeli pe 5 heures dita lobeza la kaya irene masiando kubia yayo nde na fandi ba wo nyoso na fandi na ngaka 5 heures du temps na zota la 30 minutes te mama e bete li mama Irene Masianduko yo ki mama ndera lobi yo so ko sale monsieur a 5 heures du temps ou bien cœur sensible a sale ya 5 heures du temps mama ko vanda ti na ti a aussi lisango mais biningi ningi nyoso batikali a lobi a mona ka be monsieur na bango basala ngo na ndenge ya hen voilà. Et ça passe, et ça passe pour la bala basio. T'as là la miniature ya ouana. Donc, à zone de ma maman, le photo ya Karim Zakawana. Et ça nini. Et ça nini. Masolom sous les athées. J'en ai dans la monétisation sur l'immonétisation sur l'inité. Eh, ker, pas de travail à l'eau son apondu, pas de ker, n'ayo kayo. Maman, monétisation. Maman, le binzo kabazakana monité. Bazala na ba monetisation te ezala ki siko likola lo kose ya mbongo nde ba monetisation ba longweli bangwango mesko na soni wani fale ba pema ba osala ka be miso ya ofele mama na tena nga na yo ka na sali sali bloko na yo ka kaka sensible mwana mer na yo ka voilà to landi mama to landa noko denar ndenga sakula ki bango mukolo wana bana na yuti na koko na bino kupanza no mwende bakimi ba la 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 o tu silence tanda bino pina moko moko biso toka kama wepo za bashana biso tia kusala ba bloka bo melo kula bango na bango basala karina banda lo batia bali kutanda bango moko moko abimisa ki liste o landa kite karina moko za bimisa ki liste na batu bakufa babimi ndo mona telo kinzo tumalina bio mwende mona na biso poto lo barate uninga na bango mwasi wana zo sukula bango te kepo mekaili suso. Et nous, tout le monde est total. Nous ne pas de comme Karine et Pemi. Donc, si vous avez une photo, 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 vous photo, vous avez une photo, vous avez une photo, vous avez mais son gande miniature oui parate non quoi ban des miniature ndenga et puis bazana mutema zo beta bango eh mikolo nyoso mutema zo beta bazo beta mutema eh Karina bala totala nan Karina bala totala nan une semaine belle quand dans le bazo qui talo mwa kapiti solo moko le lo sali sambla lo bi komuna ka photo Karina mokonzi ata zo beta ni solo Karina tazu ata photo Karina tena pembeni ata zo lo bela batu musu ka photo Karina tena tena pembeni Karina mokonzi sans photo Karina botana bango te sans photo Karina ba botala tozo kate. Soka yo kisoni ndeto olo bela bango bomona lo moli photo Karine na komina titre Karine mokonzi koko makombo Karine na titre te kucha photo ya Karine na fshen na yo te beta solo total bazani lo kwa kusala te c'est déplorable
C'est déplorable. Donc mon micro, ton cas Karine a bombardé, boy, bango tout bakimi, bango tout silence. Pour Karine, na ba photo ya mi pas na bango bakufa, na ba obaza na bomoi. Bana na bango, batunyo so balia. Ah, ben na song sa, mungongo ya noko normal. Poto yo kapenda bien. Bozela. Soka yo kisoni ndeto olo bela bango bomona longoli photo ya Karine ya komi na titre. Karine mokonzi, kukuma kumbwa Karine na titre. Te, kucha photo ya Karine na fcheni na yote beta li solo total. Bazani elo kwa kusala te. C'est déplorable. C'est déplorable. Yon mwemi kolo tonka Karine a bombardé bwe bango tout bakimi. Bango tout silence. Po Karine ana ba photo ya mibali na bango bakufa, na ba obaza na bomoi. Bana na bango batunyo so balia ndenge bakanga bango bandoki na makambo to liste na landaki nga landaki liste tu ya bandoki na bi na sukoli maboko na koloba isusu te nzoka bwando ku mona biso ba desho nzoka ndi makambo na bino eza minene boy nzoka bolia na bato bo mape bato botika bibembe na banda ku bokima pardon na zolo ba biloko Karine alobaki ko ya kolandanga ite soza makasi landa Karine. Tout ça pendant moi si à solo landa Karine. Karine m'a consité. Et bien, quand on a fait une habit, si on se bat tout le monde, on a bien dit Karine, ça, ça, bango. Karine, ça, ça, bango. Mais le mot est bimé, qu'on a gamou et ça, n'a pas de malilie. N'a pas de morgue, tout ça, pas photo, n'a pas de moyen. Au moins de boula, puis qu'on voit Karine. Ça, n'a pas de finger à ma maman, baninga. Moni. Ete ya bino hein. Bon, na lobi kaka eza nango parenthèse eza ba sije biso to za rencontre moto te meloko eka musanga Karine azobala o pe nenga na luba Karine azobala jour j moins 7 yo beta di solote comment jour j moins 7 tu photo a Karine batala e josi biloko a sonne e so pa bino mabe bon nyo so ba jour o silence silence pas de sije. Basé sur la CGT. Limpi basé na monte mais osala bango mukusa. Munoko ezosala mukusa. Ata sali sambla ya kobeta li solo mususu. Suka kaka Karine Mokonzi. Eh! Muninga na bino mwasi a torturé bino a faire bino a genou. A mettre bino a genou pendant toutes ces années a genou. Ata ba vandi na monte mais opela bango kaka. Monte mais opela kaka. Ata kosi kobeta CG mokobo ya lokuta. Ah, tu peux que tu aies une photo, Karine Mokonzi. Je ne sais pas si tu as un bateau, tu as un bateau. Oye biyete, boswa nate, bowela mobalite, on dira zwa bino mobali. Chance Karine angwa zwi mobali ya ye moko, eh. Bonsoka zwa mobali ya moto. Mama Karine me to ebi ro to ngeto sa te na communauté chance. Kende wawa Karine, kende wawa. Bala na yo, kende di bala na yo, bala wawa. Nokwa bana pesi so imoka kosa. Pa, pa, Karine, kende di boso bota bana. Bala bota bana. Bota mususu komika na ndako libalo nyati mususu ya mibali bota voilà wana ngena flashe yo wana noko abane ya ya ngena flashe yo Karine Mokonzi jirge et de comment dirais-je jourge itina ya ye abandi na mobali na yo bana na yo tina koko na bino bopanza no mwende bakimi bango tout silence atanda bino penda moko moko biso to ka ka ma wa epo eza ba jar na biso te ya kosala ba bloka bon mais lokola bango na bango. Basala. Karine abanda olobate abandi kotanda bango moko moko. Abimisaki liste. Olanda kite. Karine Mokonzi abimisaki liste na batu bakufa babimi. Nga mwona tel no kinzo tumali na biyo mwani ba mwone yande biso poto olobate. Muninga na bango mwasi yuana zo suko la bango te. Kendo mekaeli suso. Kendo tumule su Karine total. Mwende ba panzani nye. Kumbwa Karine pemi. To pesa bango devoir bocha na ba photo na bino bosa le mission na ba photo na bino total ba otala te bango tunye o mona bango so otali ka mikolo mite mezo beta
Mteme zo pila. Omuna kaba mwana Karine Mokonzi. Wo isopi zoba. Zoba isopi yo. Ogo mteme zo peta ikaka. Karine Mokonzi. Karine Mokonzi wo ache foto wa Karine. Isopi yo. Isopi yo mkoso. Cha foto na yo. Beta li solo na yo. Tika foto ya Karine. Beta li solo na yo totala. Mi songa nde minyati. Woye barate. Non kwa bana nde minyati. Ndenga. Et puis, bazana mouteme zo beta bango, eh. Mikolo nyoso mouteme zo beta bazo beta moutema, eh. Karine bala totala nan. Karine bala totala nan. Une semaine est belle. Quand on a eu le bas, on a eu le bas, on a eu le solo, on a eu le bas, ça semble. Le vieux comme on a eu la photo, Karine Mokonzi. Attends, on a eu le solo à Karine, t'as eu la photo à Karine, à Tchena Pemben. Attends, on a eu la photo à Karine, à Tchena Pemben. Karine Mokonzi. Sans photo à Karine. Karine Mokonzi. Sans photo à Karine. Mortal na bangote. Sans photo à Karine Barota la tozo kate. Soka yo ki soni de tolo bela bango bomona longoli photo à Karine a komi na titre. Karine Mokonzi. Kokuma kombo Karine na titre te. Voilà balanda cœur sensible. Maman na biso oyo. Maloba loba ki on dirait na ba fanda ki place moko na na noko de show. Toyo to landa eli susu peut-être o tchaki kate. Cœur. Makambo yozo loba oyo cœur. Nzambe nda chaka inspiration na kati na yo. Cœur na zebisa oke toti to lembi banda donc mwana mwasi aya na mboko yo. Bana basi nyoso ba ke ko mfungu la ba chef kaka ko balobe. Donc nga kuna loba teke bazo lobila. Moninga mwasi na loba ka balembu la kama soko nai. Ba si je mususu zate. O moni ta si je zate. Tala ne ba ko ina likambo ya mwa mulo. Banzo iba kosa. Tala likambo mwa mulo. Ba ko jela ngo ba jele ba jele ba jele ba jele ba luka matia mususu ekota. Jo niveau. Je n'y vois qu'un. Ma solo moussous est zate, zaka molina e, molina e, molina e, pino batozo pesa e bazel. Tala moussous a kalinga souk yo. Azanet mouta parola ma foutambila. Ma foutambila koute mou saga pesa yaba nigerien. Waza soin na Londres, soki raisa soin na nuan. Mouana mwasi mou mou fanda na kamera, banda banda kouganga, nzamba limi sanga. Ngana linga karim tatanki. Ngana linga karim te, na linga gloria oulangi. Mais, mouana mwasi wana na linga kaete nivou nga li alubila karim. Tala kutu mama lobi alinga na Karine te. Me ndenge bana basi o balobela ka Karine na heni nyoso ase plaka nango te. C'est compliqué. Alobi ka alinga na Karine te atamuke. Me ndenge bana basi o bakomisa libulu na bango ya mbongo kombo a Karine. Ndenge balobela ka etongo midi pokwa. Mama oyo alobi ase plaka nango te. Voilà, za makami bale. Voilà. To landa e, akoloba pe kaka ndenge moko na ndenge to utu koyoka noko kuna ke. Soki bazo beta li solo mususu. Li solo eza nango mususu, me fuba chaka a foto a Karine. To landa, mama ope alobi. Me ba vanda ka place moko tena noko. Me la mutu. Donc il y a soit pour moi il y a quoi tu as attends les solos sous ce miniature na ya ko chali solo wana eh suka suka il faut photo ya Karine Djembe la boyoki eh boyoki eh la wana suka suka il faut photo ya Karine Djembe la na iba te ba to ba fanda 3 heures du temps ya kandolo bi 5 heures du temps ngai kandé na zabuye na fandeli pe 5 heures du temps lobenza la kaya Irene Masiando ki bien ya yo nde na fandi ba o nyoso na fandi na nga kaka 5 heures du temps na zo tala ta 30 minutes teker eza passi kuna bana basio tala na miniature ya owana donc azolo kama kama mbolo photo ya Karine za kawana eza nini masolo msusu eza te jo ande bazana ba monetisation soki monetisation soki nini teker ba do tsala ya mama plus pa go buka nga ye na tena nga yo ka na sali sali lona nga yo ka kaker sansi mwana mer na yo ka mama sexinga aza kana likamu ya monetisation. Avi nzoko bazaka na monetisation te. Mama yebine ko prononcer za kande azo sala ngo ba ventir monetisation. Ah la la. Voilà, c'est dokomi vraiment na suka, dokomi na suka ngai kana tia bongo bandeko ba misambu si donc mbongo akala kute yana tana valeur po ba tia ona mise. Mais bandeko ba misambu si penza soni makasi. Soni penza soni donki ba panyani penza donki mwana bendana mwana bendana ondi mateke bazaki group ba panyani penza soni ya modela ndengwana
banani batinda banani ba bami pesi soni bango moko po basaye la pe mute mission mendengo bango ezala kite tongo midi pokwa tongo midi pokwa ça veut dire 3 émissions mais bango ane ko sala 5 à 4 à 5 émissions par jour et puis ba émission ezala ke milai tala skondenge bobimi ridicule voilà balanda cœur sensible ceux qui ezambala liboso landa cœur sensible s'abonner okoya vraiment adresse à Kitoko okozala de cité merci beaucoup bye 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 bye.